fois, la somme photo président Eli. La longue 500 fois, la somme Chimbo. 4 000 Tigali, la somme Babaji, la matala président Eli. Papa journaliste, naza congolais. Mobutu asala 32 ans na mboko yo eloko buka ye eza ba mama na population. Yo kasi koyo awa na minute toza na terrain ya Sainte-Thérèse. Yaya tuna na yebisa eloko moko. Ngala landi yango même na réseaux sociaux. Nazo tala yango lobi awa bakaboli batu bambongo yebisa. Papa eza ya kobomba te muyibi ya gouverneur na bino. Muyibi ya gouverneur ya ville ya Kinshasa kota wuti okola bebisa aye wana ville ya Kinshasa posa na ezela ki abo mabiso kokokate o eza capitale mère ya République démocratique du Congo. Sainte-Thérèse ngo mona ngo tondi boye to ye awa pona intérêt ya mbongo te biso to ye pona souci na biso peuple congolais bango lobi po batu bazala bon cela nga yoka ngale na yebso logo moko foyilo sandakala bon yoka malembe papa ocheli ye basoda pour la nini soki azandakala to c'est l'état de droit cela na yebso logo moko muto azana pouvoir te opesa otia basoda otia ane nga salaka na ville je viens de ville to salite bakangi biro pour le makamboyo. Papa, pardon, soko limito yokana. Na finga yote, pardon mwana mama. Omoninga, naza congolais, naza mupende mumbunda. Zela, pardon. Ah, papa journaliste, kokata ka population consentiment na yete. Toza la clair. Nga naza congolais, papa nanga akufa azalaka propagandiste urbain ya Tchango Mobimba. Na palu. Akufa na masasi pona ko welela intérêt ya mboka. Zela na yebsolo komoko. Muto yozo tangela nga kombo. Pouvoir mena pesa ye. Na poche. Muto yo journaliste nanga. To vota yete ba pardon papa. Papa. OK. Nga kombo na nga. Kombo na nga ikimwe mbengi normal. Zela na yebisa yo nafandi précisément famille na nga nyose za na Kinkole ndako na ngeza na njili na veni Kitobola na peso adresse po nganya na za na banga kate na loba papa na nga kufa pona mboko yo. Zela na yebisa loko moko muto yo population pesi pouvoir yo oboyiye olobi kazanda kala pona nini bino ba journaliste ba botre no ba pareil po vérité ye banate. Papa journaliste, ya zandakala, ozi aner, oche, ozi la police, oche, ozi banamura, olati bango tennis civil, bolobaka ke Kabila mabe, banamura wasoda ya Kabila, mais lelo yo lati si banamura tenia civil po ba kota ba déranger population na entrée ya Kimbuta po ba ya na manifestation te papa, oloba ki Tchango za zone rouge, yo ute kosala yongo bila, mama na yo. On wita ki kosala meeting wa papa ko kata te s'il vous plaît. Ngobi maloba na ko kata te. Ngobila asala ki meeting na Sainte-Thérèse za na Tchango. S'il vous plaît. Sans programme. Ngobila asala ki meeting na Sainte-Thérèse na Tchango. Soit disant que Tchango za zone rouge. Meeting ya asala ki lobi awa. Ezala ki na wapi. Na les mêmes zones rouges non. Pour alobaki ke fayulu lamuka akendo sala wona ba district mususu na ba commune mususu mais les mêmes ye ngasko na nayeba place ya sala ki meeting na Sainte-Thérèse sala na district nini ya Tchango bosi la police botie na zonge na maloba nanga muto azane lo côté yo teli ye pour sécurité po ba sécuriser ye
ozomona te ke pouvoir eza ya moto wana yo nde oza na eloko te. Pardon bana mama, pardon. Lamuka oye papa nga na botami na ville ya Kinshasa nakoli na ville ya Kinshasa yebisa ngai ekolo ya masangu ya mbuma na wenze ya bitabe eza combien yebisa ngai soso oyo bino bobetaki tango na mboka oyo napesa papa napesa yo mbongo sikoyo okende osombela nga soso prix oyo kosombela ngo so yebisanga soso oyo lobaki ekokita na moyenne 0 eza wapi papa président ya mboka na bino oyo bino botia Félix papa nakofinge pamba Félix Tshisekedi oyo bino botia mote papa ngala za âge moi la Fati parce que je suis né à 60 Fati va né à 70 Félix na benga soit déjà Félix na landaka maloba nanga toke eza makama ya opposition ah monsieur Félix yelo baki boyeke bozaki na baninga na Genève mais yo kimi baninga soit disant que fabriquer politique non Kabila pour souffrir peuple congolais. Merci beaucoup Félix. Ozo Sala, Yebagake, tu seras jugé devant Dieu. Ozo Nyoko, le peuple congolais, on sera jugé devant Dieu. Par rapport à Nzala, 3 ans de pouvoir, tu dois souffrir de pouvoir. Tu dois dire comme Mabé, Congolais, on se retrouve. Quand ça photo na Vandam. Ok, photo na Vandam. Ok, on a Paris Saint-Germain. Soit disant le quoi comité ya Paris Saint-Germain. Ndoki mboka. Ya solo bela papa na benga ko na tina liboso na biso. Ozanga. Le peuple d'abord, c'est l'argent d'abord. 2023. 100 jours à tirer la biso. Mbotembeko. Ndeko yo mo zo ba beba gente romo kangelongi pona rami tant zo ba pona rami il faut ta nyonso na yebite banda na botama premier ministre EPST est compétent ya liboso za Tony Mwamba bana bazongi classe résultat bana 6e million et silo bimate siko ba bakata ni ba komisa mkan na tunio mutuna professeur nani ah bon il y a 10e il y a bisoté na tunio mutuna bano bakata ba bana komisa kan parce que déjà ba venir kotanga mais gratuité gratuité aux Mbote papa Mbote tu es au monde na terrain awa le tenu qui aime tinga président Lima te fayu parmi ba combattant ya la muka yo poza na kati mais eloko ça la so pas so ki ba gaz e bandia ko sundola président yé moko botiki président yé moko na mutuka to kimisko ni ne ça la keto kima bon to kima raté ndenge ka komona peuple congolais to za vraiment déterminé na makamba fayulu to ke na ngoti na suka eza makamba ko kima te peuple congolais nyonso aza sensibilisé aza mobilisé aza motivé to ke na makambo tina suka ataba che 1000 jefan ataba che ndenge nini pona makambo seni to boyi seni eza politicien donc to za vraiment déterminé ataba che ndenge nini to ke na makambo tina suka lokwa ba yiba biso ba voix ba continuer toujours ko yiba biso.
Lelo Félix a conquis 152e voyage naïe. Le Raphaël, il y a côté la Raphaël, il y a côté Lobby basalaki erreur basali zéro liak na liak so lelo to ko corriger ke mabelo yo na babile boyaka bozwa ba 5000 to promesse. appelle ça comme bon 5 000 opé 5 000 lobby. La longoli 500 francs. La somme il faudra président Eli. La longoli 500 francs. La somme il chimbo. 4 000 tigali. La somme babaji na matala président Eli. Vous l'avez encore ça ngobila makambu ngobila be appelle ça mutu tembongo. Ngobila. La somme il faudra uchwa. La somme il faudra uchwa. Ngobila yake akabole ba 10 000 na mona ete ngo doit faire 10 000 na boy na 10 000 na kepale. Lobby na saki anatande ba otondisa. Basaki mpiaka. Ba filmer ka ba toza na podium. Ngai lobby na saki présent awa. Ngobila ya lati pembe ka mutu na misu na nga. Oloba Félix Tshisekedi nini wala mo. Tena ya bisaya kaka. Omoni ndabo otsa na bino. Okale biso to sa marchité. Oto sala boete. Mena ba irne. Yo Félix okosala. Sur 2023 so to keto voter ba tel biso ka Félix bino pose sana. Mukola mo wana nde mukola boyeba ke. Mukola mo wana peuple congolais. Tangu totumba ba Rwandais, Félix asalana na Belgique ateka ba pomme. Mukola mo le 23 na 2023. Soka ba tike ya leka. Akomona nde totumba ba. Bo tumba ba Rwandais nde ba ba na base, ba na base. Ba nyama. Ba sole ka basa ba nyama. Félix aketeka ba ram na ye. Aketeka ba ram na ye. Raphaël, toboye. Matama papa. Matama de là. Matama qui sécurité. Matama. Bah ça président. Matama président. Matama.
babaki abord etondi mokili babaki etonda te babaki bord ekotonda te papa asali biso bien tomona bino bapapa mokolo boye boza da sur le terrain donc ekomaka papa oyo eza direct chaine bacombatant baolanda direct ndenge ozobaye boye baolanda yo bavandi liboso batv oloba nini bacombatant baolanda yo nalobi boye nzambe afongoli nase mutu akokanga eza te bino moko bomoni botika mutu azwa pouvoir nzambe apesi Seni na biso toboyi na seni na biso yango Chilombo ala no minute ozo ba Chilombo nani pona mamba seni Chilombo nani rappelle kana président de la république très bien boy etene biso ba jeune to souffrir na mboko lo bana Chilombo nani yebsanga fayu pe ta Chilombo le chèque baba mi bopesa mbongo ne botonda bopesa mbongo Martin fayu lo côté doboyi makambayam doye na volonté biso tokokufa comme torupeki yango na 2018 oyo tokokufa 2023 biso nyonso mais babi bapesa bino mbongo ba 5000 po botondisa bapesa mbongo lobi tozala kombo te bapesa mbongo biso a totanga kombo tobanga te na apesa mbongo na apesa mbongo mese yumbi basombaka yango mese yumbi apesa mbongo lobi ezalaka na peuple aponaka mutu me biso toponaki na biso toponaki yeke wapi bana campus bakale bango bana mura batena nzela bana campus basali bakale bana campus batu misusu baswe na babuatu siko banani bakale bana mura bakale sona pesi ordre bakale nani kasi bango te bango bakomisa mboko ya bango bana tane état de droit bakonza mboko yo bakonza mboko bakomisa mboko na bango mama bakale babo bamiso kutu bayela mutela mayanji bayela babo bakale bango bale touti na base ya Masina Mapela ya Lamuka au président Bruno Azali mwana mboka tozali toujours kolanda ba instruction ya président Eli Martin Fayulu mwana mboka tokotika te toza toujours mobilisé toza toujours éveillé atake kombata soki bata IDPS baye c'est que wana ba luka mbutu faut que na mbutu po ki sérieux na biso
honnêteté na biso tozo mema bazomona biso lokwa bizengi tandis que biso tozo réclamer o eza droit na biso donc tozo réclamer ba droit na biso tozo réclamer vérité des urnes en plus toboyi seni toboyi yango bino ba jeune ba biso ba jeune ba biso trois compagnie winner Paris Foot na ngenge Tokyo lingi. Est-ce que Paris Foot to winner et que ça la compagnie ko aider biso ba jeune na mboka to komi déjà ba mikolo mais tozo kokoka ko s'organiser te pour na vie na biso. Est-ce que pays moko e ko tambola bongo tozo souffrir y compris famille y compris papa maman bana biso nyonso toza na pasi yango na tout oyo tolobi toboyi toza éveillé faut to continuer le quoi ba yiba ki biso ba voix auto réclamera chaque jour vérité des urnes que bango bazo continuer toujours ko continuer ko sala makambo na bango wana o biso tozo sala yango bien te yango wana to ko continuer toujours 2023 ba ko yiba biso lisusu ba voix 2023 ba yibi OK pour voter président Fayoulou 2023 peuple congolais nyonso azaka na candidat moko eza Martin Fayoulou à part Martin Fayoulou donc ceux qui va meki 2023 na président o ba okanisa ba otana CNI pour appliquer l'élection ya tout oyo toza penda déterminé quand ne tolo makambo déterminé to OK na bango tina suka donc toloba mingi te mutu azoya na maloba mpona Congo mobimba azoya le commandant du peuple donc bomoni mobilisation te batiaka temela nzambe te bakangaka mpe mopepe te donc lelo bakomona oyo bamona nanu te biso tokoloba Martin Fayoulou eza bongo te wana lamuka oye on continue boulot. Ok.
awa nga na ye nga moko mutu te apesi nga mbongo nake na base te base eza me na boyi koke na base na ye nga moko awa mutu te apesi mutu moko mbongo awa ni 10 francs tozwi te tozoloba boye toyakile na toza mpe na ide ya mbongo te ata mbula ye ata moi tokozala kaka awa tozozela Martin Fayulu tia koya tozolinga 2023 tobenga na bamilibi oyo batondi na gouvernement bazokosaka peuple ntango bakoke kuna babaluki na minute biso tozela nde bato bakoya na ide ya sika lokola ba Martin Fayulu oyo tozomona yana te na poste ya peuple base retrouver yango nde toyekati na esika il y a Ligue de jeunes qui manquent et en tout cas toye ko répondre na rendez-vous ya peuple congolais. Rendez-vous au peuple congolais bandai kozela yangoyo. Rendez-vous le plus attendu yangoyo et pas tokuta n'est pas président Eli balobi masolo na président Fayulu. To beta masolo ya seni, to beta masolo ya glissement, to beta masolo ya dépolitisation ya seni. Yango même so to yewa toye koyoka molamboka le président Eli Martin Fayulu avec 62%. AP c'est la biso masolo ya mboka ndeko na ngai ndeti nga na ye pona ba problème ebele na ye pona 4 problèmes na ye pona glissement non à la glissement et na ye susi pona non à la scène politisée na ye susi pona masolo ya ram o bazo kata biso ram et pas ya ndeko Kibasa conventionnel salutiste au sali grève ba désactiver les salaka bango na 2023 tokolala te kobeta na biso na bango ekoyokana andokolo peuple congolais bakomi biso nzala inconscient eza na président moko aza inconscient président azokende kosila apesa mbongo te apesa polo te tokovote yango